Zalinga isusu frère Nabino o bengamina frère Jean Bunga. En tout cas, naïli isusu, on a toujours au estangili liloba nzambe, on a partager au nzambe à Pesingai, toya toye bisabino, on a été tout préparé au ezali royaume ya lumière, le royaume de Dieu. Yango était yambo pona kobanda, akosa na nos prières. Tout prier parce que la parole dit qu'avant toute chose c'est la prière. Tout ça la prière, tout comme sans zambé, et puis tout banda, au Italie, enseignement nabiso. Seigneur Dieu, nous te louons, te remercions encore, frère, puis Seigneur, pour cette opportunité. Merci Papa pour la bénédiction de cet espace, ainsi que Seigneur, pour le débit à la fin, nous donnons un terrain saint, et nous couvrons ce lieu par le sang du Seigneur Jésus-Christ, qui est notre Sauveur et Rédempteur, et nous le disons Amen. Bien, ezali angai frère Jean oyoke to teaki mbala o elekaki lelo suna ye pona kolobela bino o ezali ke titre nange ezali veiller et prier. Na ko remercier Nzambe lelo o te na tem na plateau ya frère na biso o etangi Alpha. Vraiment na ko remercier Nzambe na nguya azopesanga na makasa azopesanga tina ko présenter awa. Lelo soki na moni lelo bato bakomi kote na media ezali occasion moko pona ko aider bato mususu bazana ba coin moko oyo ke bazo recevoir la parole de Dieu te ndenge la Bible lobi que prêcher la parole à toute occasion est favorable non. Na ko remercier Nzambe parce que bane eleki mingi nazwaka révélation moko. Révélation wana est répétée 3 fois. Na révélation wana ezali habité so na lamuki na tongo na fandaka na sali prière. Alors jour où mon na la prière na kata prière na zui vision. Donc na za mona vision lokola na komi munene lokola Europe, continent Europe. Donc na comprendre munene na fandi mais na simbi Bible a munene mesiko voix na ngezo kana na l'extrémité de la terre. Alors ndoto ni vision na est répétée qui 3 fois. Deuxième fois sali no 3 fois sali ndengwana. Wane zali lelo so na zomona lelo na temi liboso na binawa lelo tang na zoloba naza komona ke partout na l'extrémité de la terre oya ko connecter mbala moko na plateau oyo akozwa biso en direct nazomona Nzambe mabongisi na ye asalaka des gens oyo biso toye barate yango arte pona kokota na mozindo ya enseignement na ngai to partager na koyemba mwanzembo et puis to continuer Matthieu na biso. Na koyemba nze moko eza parler na Matthieu chapitre 6 verset 33 oyo kezolo baketo lukabo kondi ya likolo. Ne vous inquiétez de rien, mais à toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications. Oh mes bien-aimés, cherchez premièrement Yom et la justice de Dieu, et toutes les choses vous seront données. Pas de si, ne vous inquiétez donc pas, dit lendemain, car lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Oh mes bien-aimés, cherchez premièrement et la justice de Dieu, et toutes les choses vous seront données par-dessus. Tokuzonga maboko pamba, tokuzonga
Undenge to yake to kutika masuna se to kuzunga maboko pamba oyo moninga batela kondima nayo longola motema na biloko biloko pe mokili ekotikala tokozonga maboko pamba oh mes bien-aimés cherchez premièrement Yome, et la justice de Dieu, et toutes les choses vous seront données. Par-dessus, bien ainsi, et tout ça, toujours na rubrique na biso toko passer directement na moment où tolingi to te amateya tolobi que titre M. Zali veiller et prier. Pourquoi nous devons veiller et prier? Afin que nous tombions pas dans la tentation. Toyebi que na monde alelo o makambozo la tokomi na batan de la fin. Yango ezako senga que veiller prier pour na ba dirigeant na biso o bazo dirige biso na kati ya bamboka. Veillez prier naba sal na biso ya nzambe o bazako garder biso butumo i bazako prier pour na biso. Il faut to veiller to prier pour na bango. To veiller to prier pour na ba santé na biso. Veillez prier pour na libala na yo. Veillez prier pour na bana na yo. Veillez prier na oyo nyonso oyo za komona tout entour na yo. Parce que balobi que veillez prier balotomoni balobi deux mots balobi veiller et prier. Veiller ninkolobani. Veillez n'gelobake étant de quelqu'un qui ne dort pas ou action de rester éveillé en pratique. Ezali comme vigilant, osala vigilant et puis qu'on faire attention à quelque chose ou ezako ya ozako mona. Na ndenge ke golobake ozomona santé na obienté, o veiller nango, o prier, o kepa ya munga kotalisa. C'est ça, nous devons le faire dans notre vie. Et que tout le monde balobi prière. Prière est allé l'okozako dresser une supplication à Dieu. Pour n'alika moko quelqu'un oyoza nango besoin na kata vina yo. Alors tout le monde que lelo ba dirigeant na biso, ya lelo bazo diriger biso o tout le monde toza ko compter na bango, tozo prier na bango. Mais tout le monde que ba dirigeant o bazo diriger biso na kata mokili, lelo ba komi koloba makambo o ezali ya vérité te. Makambo o ezali kotambola pena lokuta ba balusi yango ikomi na vérité. Alors ezako l'acception to komi na bataille ya suka. O ke bazali ko provoquer lelo ba makambo susu mobulo ya na mboka o to bengi ba guerre de ya 3e guerre mondiale. Papa et maman tokota mabondeli to prier parce que influence wana eza kati na bango ezali bango te parce que bazotambusa mboka na musuni pe bazotambusa mboka na molili mais basali na nzambe bazali kotambusa mboka o esengeli na musuni pe na o etali na molimo o ezali l'esprit de Dieu et yango te balobi na Matthieu chapitre 26, balobi que verset 26, chapitre 26, verset 40, excusez-moi, balobi que veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Balobi esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Tout le monde balobi des choses, on a balobi l'esprit et balobi chair. Mais balobi l'esprit est bien disposé. Tu yebi bien que la parole de Dieu qui dit à l'obi que Dieu est esprit. Dieu est esprit. C'est lui qui dort en esprit et en vérité. Nzamba zali molimo. Et te pona to tambola, il faut to tambola na molimo. Et que tout le monde, même dans la parole de Dieu, tu retournes à Jésus-Christ. Pourquoi les apôtres, basaki tout en tourne, et parfois, nous avons moins confusion parce que Jésus-Christ, azaki mutumoko, azaki spirituel. Abando tambo na mulimo mingi ke nzoto. Mais bango bandeko sangisa nzoto na mulimo. Yango ezali na moins confusion, ceux qui a pesi l'ICC, bazo comprendre te tant outil, bako ko tout na ya expliquer bango,
parce que bazalaki mingi la confusion tant au monique même jidani Philippe atobaki na Jésus Christ papa depuis d'accepter son papa azali wapi mais Jésus tant oyebisaki yeke depuis to fana na yo oyebi papa te oyebi papa te ngai azako se présenter neti mais expliquer ki était ngai naza papa na utili corona kiti na koti na buma mwana boy na sali botu mais soko la ni na contexte na tina suka version na okomona place mo Jésus lobi nzamba azali na nganga na zala nzambe ozomona elingi koloba boy ayebisaki bango tango moni ngai omoni papa elingi koloba lelo soki oboti mwana zo exemple oboti mwana na yo mwana wana tango abota mi bebe mama na ya tala lobi mwana za mobimbano yo bia mama bino koloba ka boy mwana na bandiko kola abandiko kola tango bandiko kola aza mwana mobali yo koza mwana mobali tango bandiko kola bandoko mona age yo bandeko yeba makambo siko bandomo na makambo na nozo sala okomi komitala me ondre na miboti siko yina mbama mama na yebisaki yo mwana na soka akoli akomi mukolo soki aza utambula ba komo benge na kombo na yo me azali yote ozomona parce que Jésus Christ asaki spirituel yango pe biso to tambola mingi na mulimo parce que to komi na batamoko oye komi difficile et ça tant o tozo préparer pona mokonzi ya likolo ete soki to préparer ngo bien te ekozala malheur ekozala mawa po na biso et to veiller na ba dirigeant na biso to bengi oyo boko so diriger sur la monde to moni makambo izole kalelo na kati ya mokili na kota ki mabondeli pona ba problème na entre ba deux pays boyebi le pays puissant tout ba toujours ba kombote mais ba deux pays puissants bazali na ba problème ya ba poison ba tout consort na kota ki prière nazali Angleterre nazali Angleterre nazali muto nazali européen te nazali africain mais to za biso nyoso bana tata moko mama moko yango na kote lo sambo pona yebi biloko mingi o ezo sala défiance ya bakonzi wana ekoki kokoma fatal na vie ya bato ekoki kokoma eloko moko guerre nucléaire ezali mukete ezali soki esami awa ba victime bakozala ebele mais tango na kote lo prière en tout cas résultat ya biloko wana ebimaka ezalaki négatif ezali pela positif te ezali na flou te alors deuxième fois makambo wana susu ye oyo tomoni batak ezoko salma mais nazako toujours ko tsango na losambo nazo veiller puis nazo prier nazo senga bino pe bandeko to prier pour nango parce que bato wana bazako na baza bato na biso le loto moni adversaire azako luka ba moyen nyonso pona a préparer le combat le jour du combat de Dieu de tout puissant bango po ba vivre bien baza na besoin makila sans makila ba ko vivre te alors baza na ba besoin makila ba innocent alors biso to yebi biloko nyonso bazolo ba David ma prophétie à Daniel tout consort oui tu y bien go mais tout ça na pouvoir oyo to ko changer makambo na po to léger biso parce que to capable wana mingité mais ce qui to tiki les salé et que ça grave pour na biso était un jour vraiment et que ça difficile pour et que benda bato mususu ne finance ya mabe et yango était to veiller et to prier afin que to tombe pas dans la tentation parce que tu évites tentation au talami makambo ya mokili o nyo sezo ko tambola na monde alelo tu yebi que adversaire abimisi matériel abimisi biloko mosuni mingi pona akwisa biso alors yango zo senga na biso que to telema na losambo naza ko remercier na ba église o nyo so bazo sa de veille de prière baza ko prier pour que ba prier pour na bandeko et puis bazo prier pour la église yango nazo senga la bandeko oyo nyonso bozwa na bakate église frère sœur parole nzambe to sakana ngote parce que tant église o moni za kopela tant pasteur aza kopela église za kopela yo zo sala black en tout cas oyo koyela yo okoyeba te parce que l'air wana monguna atelemaka oyebi ben partenaire oyo biso to détruisaka na monde wana tant ba yaka tant ba vengeance tant ba komaka soki ba kuti yo za faible yo mto za la victime alors tant au moni baninga ba telemi yo pe telema tant bini biso so telemi yango mona ka moto wana adversaire a okima musika yango ke senga la biso vraiment to veiller to prier afin que to tombe pas dans la tentation parce que l'esprit est bien disposé mais la chair est faible et que to kende ko tanga na makomami na 1 Timothée chapitre 1 enfin chapitre 2 to mona bible ninga ote ya biso kuna la parole de Dieu et ça pour l'acception nini pour n'aboker bignon so balobina verset 1 balabi je vous exhorte avant toutes choses à faire des prières des supplications des requêtes des actions de grâce et pour tous les hommes verset 2 pour les rois
et pour tous ceux qui sont élevés et dignité, afin que nous menions une vie paisible et tranquille et toute piété et honnêteté. Balobi dans verset 3. Cela est bon, agréable devant Dieu, notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parvenant à la connaissance de la vérité. Tout le monde m'a dit que avant toutes choses, c'est quoi? C'est la prière. Prière ezali eloko moko na kati ya vie na biso, ezali eloko moko o ezali monene, o ezali ko pesa biso victoire na makambo mingi. Dans le biso to lobi avant toute chose c'est la prière. To moni ba maman musoso mwana ko maladie azo ko wela hôpital. Oh non maman, avant tout yo ke na hôpital prier. Munganga baboyi o ke no traiter na été. Mais esenga kanabiso été to il y a les bossos en Zambé, tout est les premières positions. Parce que tant que tu es en première position, malade, ils ont deux côtés. Ils ont malade physique, ils ont malade spirituel. Alors, ceux qui ont spirituel, il y a un moment où ils sont comme à l'hôpital et ils ont un sous. Et nakanisi même na golo baleo, ils ont un témoignage. Nakati ya vie na biso, o na golo baleo ya vie alelo. Tozaka na mama tanga bota. Mama tanga bota toke na to komi na hôpital na babutu to komi kuna mwana zaki déjà kokita après quelques temps na tike na zongi pona zwa bana na kokuta bana tangi ya tika ki atika la kikuna mwana déjà komana niveau kokita ayeko benga ngana ba lobi na batongo ayi sanga ke en tout cas mwana andi kozonga et puis mwana zo bouger oh l'air mwana bota maka bouger kate alors tangu na mona kinanga bino o ekomi makamu susu eza susu normal te. Papa na sala kini papa mama na sala kini na telema kina mabondeli na ke na zuiba na classe na yepsi mama pena kuna aza pena mobolo. Alors zo senga na biso ke to prier to sali cercle na bana to simbani to bandiko prier tant to bandiko prier en tout cas bambula oyo e beta bambula beta na bakisasa na obenga bambula na bakake zo beta e bandiko beta to koti mabondeli na silisi na zuibana na cheli ba na servi ba biloko bolia na mati na chambre na koti na fukami na bandiko yemba na bandiko prier mbule zo beta na bakake penda na bandiko prier titi vers ba 17h mama bengi aboti po akoma kikutu ki enfin alobaki fale kaka basale césarienne ba bino bota ka normal ba kuku usale césarienne mais nzambe talande nzambe asala makamusi. Tango eleki nango après 2 mois ndeko moko abenga biso na France mama Hortense leki na ngai o za na kati Hortense na kati ya France vraiment o ndoto yo lotaki o yebisaki biso ezaki vrai olotaka ndoto olobisi biso ndoto na yo elekaka te oloti ndoto mama kina kokubota boti akufi na mwana oza kolela okutika kuna za kolela na ndenge moko okoka ko supporter te ozo benga na tongo kuta kolenga mais tu es bizarre. De ce que c'est ça bota. Et ça là qui vrai parce que ça là qui jour où on a bota moi on a bota mal le 23 le jour à date wana il fallait des baboumaï. Mais nzamba ça qui grâce à Dieu c'est que ça là qui bitumba maman. Et ça pena bitumba ça là qui oyo lota qui on a pena so mais nzambe pas na ye même eloko il est kakate pas nzambe et kusuka parce que nzambe aza le Dieu le tout puissant. Donc nzamba protéger ka poto bundaka pena bitumba. Yango nazo senga na bino ke to veiller to prier tango moni likambo koza la paniquete yakana liboso pa nzambe chercher premièrement le royaume de Dieu et que oyo nyeso ko ya nzamba ko sala parce que tozo ke na hôpital ba place mingi tozo ke tozo e bangote ezala makambo ebele ozomona mais nzambe tanga lakisi biso ndenge pena bitumbana ezalaki alobi na bundela ki bino bona nini to yaki ko luka liboso avant tout to sala makambo ezali nango yango eterobi sabino oyo ke naza ko senga na ba dirigeant na biso oyo alitonga papa to komona lelo batu ba telemi na niveau ba komi ko te ya partout lelo ba komi critiquer basa na nzambe mama papa na yebi mingi bolobaka ke donc il faut pas beaucoup critiquer basa la nzambe boye tout ça ils appellent malamu te nini tout ça mais nzambe a telemi abandi de akoloba. Dieu parle tantôt d'une manière d'une autre. Nzambe a komi koloba. Nzamba koloba même na mutu aliboma. Nzamba koloba n'importe quoi. Mais et loko na kosenga na bino batu bozo ko telefini boloba. Tozala na respect.
tous en respect papa maman na biso papa na biso ba kolisi biso to ki papa muningo obenge papa maman muningo obenge mama leki muningo obenge leki yaya muningo obenge yaya tous qui na respect il faut quand même manière façon ya koloba basa basali na nzambe bien sûr to yebi ni susu bazali batoyo oyo basali basala ya nzambe ba koti na ba domaine mususu mais to lemba te to prier pour na bango nzambe asala grâce Saint-Esprit est touché bango parce que to prier ka pour na bango pe ba prier ka pour na biso basa ba être mais basala ma misunoko la biso basa ba nzambe te alors yango esengela la biso que tous à la manière façon ya koloba pour être to sauver bango parce que soko ningo sauver mutu papa ndendo bible ezolo bake il faut y avec douceur parce que soko ina brutal okobikisa mutu te parce que bango oyo bake kota bandako wana baza na kobunga manque connaissance parce que baza ignorant parce que baza na parole mais baza déjà envoûté baza financé na finance moko ya mabe alors les senga na biso que pona to pousse na pembe na bango to te ya bango il faut tous à la manière façon à koloba zomon mais bino bato boke kota biloko la place wana papa to komi na suka soko zali ndeko zo servir nzambe to komi na suka place nini okende ko fandisa mulimo na yo nalanda ki témoignage ya West Africain moko boy na ibite suka zapo na West Africain bo na ite soki mwasi soki nini témoignage wana ebénissé nga vraiment epesi nga susu makasi fi wana papa na zaki cadre na mboka na bango azaki mwa mutu munene mais monde a ténèbres réclamé ye que normalement il faut utiliser mwana na yo tuzana ye besoin mwana na sikoyo papa na ke initié a cotiser na ba monde a ténèbres kina ba sa mai na ba kingdom na bango kuna tout ça ba royaume ya ténèbres ba e ba cotiser na ba komino tanga kota ki mazali un peu moins doute baba ndiko initié ye neti akoma na kindoki akoma na ba bloc magie mais eloko tuna ki bango nini papa landa mama landa alobi na bango mais pourquoi tout li aka misuna ba to mela makila bato ba ebisi kuna balobi na ye oyebi mutu moko aya l'an 2000 a passé donc mutu moko aya na mokili akufa ala moka na 3e jour aloba nini bolia kanzoto na ngai bomela makila na ngai tellement ndeko wana zaki ignorant andimaki abia na yoka kango abia awa yango biso to lia ba penzoto c'est ça mon adversaire azwaka cinéma a tourner yango mais tant à continuer qui tellement zaki sage a continuer qui toujours autour na ba question alors tangu sikoyo ba eko pesa ye sirène moko sirène wana ba fana na ye atuni ye alobi na ye mais ndeki tozali awa bana bela biso toza makasi koleka batu dionso ya lobite habité mutu moko aya na moki akufa la moka na 3e jour yona mutaza makasi likola ba loko dionso ya lobi mais comment expliquer kombo ni nani alobi na kotanga communauté est interdit na monde na biso eza pena interdit na kotanga kote mais yo kangai papa yo mtozo ndo kota na ba monde a ténèbres wana yo mtozo ndo kota monde a ténèbres wana monguna alingi aza sans pitié ndenge babina Jean 10 na premier paragraphe parce que yaza ya mabe mais Jésus aza ya malam alobi a mutu a détruit sa casa camarade na yote aza camarade na kada aza camarade na mutu te aza sans pitié pas na mawa ya mutu te mais ayebisi ni alobi na mais pourquoi pas to bima na biso to kende kuna alobi na yeboy nga za sirène nanga na yoto za différent yo za na nzoto nga za nzoto te omona ata msu parti mso mutu msusu de place mso nyama mais yo ko bima ba ko pardonner au sala au repentir et puis ba pardonner mais ngai ndenge nzabo jamais na ko bima na mokili et puis ndenge to bebisa na likolo donc pardon za te pona biso donc si tu perdras tout mais bino bozali na privilège wana papa bino bozokota ba monde wana soki lelo bokoti yango yeba pasi na bino et kozala double triple donc c'est le temps c'est le moment bima na système oyo zanango koyoka sonité tala histoire ya mwana oyo bano bazaki mabia deux fils oyo wana a réclamaki ba bien na ye tanga zwaki yango akendaki asufraki metanga zongaki papa sala nini ayambaki ye koyoka sonité mpeme na mutu koyoka nini to non na ko perdre bloko nyonso papa les ezali temps ezali moment repentez-vous avant que ça trop tard na vie na yo
nzamba bandi koloba la ba dimension ebele bato wana tu bozoloba misusu bozo critiquer bozonga misusu bazoloba nzamba bandi koloba pour avant likambo nyonso mutu esalema nzamba alobaka yango être na seigneur no bozala prudent parce que akomona biso lelo buto na souci na bino basala nzambe to respectaka bino nazwaka nouvelle moko ya mosala nzambe aza munene soki tozoloba makambo oyo eza fuma to fungwama mosala nzambe ona na yambaki ndeko mona kata ndako ndeko wana na yambiye tozotala television na kotala television bazolakisa ndeko moko akufaki aza mosala nzambe munene akufaki abinanga mosala nzambe akufaki aza mutu moko aza na mbongo baninga bata mbongo mingi pena baza pena na bazosamba nzambe pena neti na solo te habité te yaza pena bien aza vraiment mutu moko non aza populaire aza très bien wona ko yebisayo ngabi bon ngabi mais tenga assister na kuko assister ke na lobaki non aza ka faux na bien en tout cas nous on peut se témoigner bo se kaza bien mais na butu avant na lala na zongi na bandi ko sambela po esaki nga pasi na binzambe kuma otika ba serviteur na yobo papa bakufa na baliwa ndengo na mbuto akuti likola ko na avion apanda na ziki esaki nga pasi na bandi ko sala prière ya compassion pona mawa na iko questionner nzambe te mais na zoko senga nzambe nzambe batelaka ba serviteur na yo tala bazo sala musala batelaka bango na sali prière na silisi na butu na ngo nzamba zo reverenga alobi na ngaza serviteur na ngate papa esala kinga pasi yango mona serviteur ya nzamba munene ndengwana nzamba lobi aza serviteur na ngate eloko nini sala mabino uza basali na nzambe bolanda nga boyoka nga oya fanda zo ka alanda nano eloko na zoloba na loti ndoto na fandi na nini naza koteya bato misato mais na 150 mètres pasteur wana zoteya bato bazaki soki presque 12 azoteya bango bato nga nazoteya bazo intéressé mingi na ye babite yo zoteya no mais yepe na omoni tala kaka na bisi bango no eza butelo banda continue ki koteya bango après quelques temps minutes omona place batelemaki rendre moko esami mabele bukani bato wana bazindi na kati tango to yesu ko na kati totala bango na bato wana tomona badindi na kati bato bazana ba rato ba nini bazana ba forma misi moto na kati ba siko ye pasteur wana ache mutu na sebo bato baki tout entour na ye bazo kamwa mais to komi andengni bazo tindika bango bo bienvenue dans le désir dans l'affaire bazo tindika bango bazo tindika bango le temps bazo tindika bango bo pa ndoto eke ta ndoto eke nga binzambe ndoto il a tisini révélation na ndoto ozo la simple loko na fandi pose en son na loto ndoto na koncha ko prier na prier Saint-Esprit ondolo bananga omone makamni na moyi ngabi na moyi ma moyi likamunini Saint-Esprit na oyine kamona moyi muntu aki na ndako noza yo zoloba neti contre bato bazaka na bambongo ne ba millionnaire mais ya za koloba na yo ke no ya za bien mitala na ndoto no izola saonde obanda koteya bato bazo intéressé na mais ya koti na libulu nzamba la kiso ke aza serviteur na ngate o sengi prière yani mais aza serviteur na ngate a ke place o ya servaka et ça qui n'a pas c'est trop mais na tika quitté parce que on a lobby et souka quitté na continue qui après quelques temps na bandi ko ndaka ka netulu bake ba média na yeko mona ndeko o ba bengi nani papa Georges Kamoko alobaka toujours ce qui Jésus-Christ TV Georges ko tanga tie émission ya ndeko wana bandi o laksa ndenge ndeko wana kufi alobi to ebisa kaye avant 2 mois avant liwana ye tanga lobi yango e marqué l'esprit lobi na oyoki yango siko tanga fani na si sekite na bandi sous kolanda parce que ngala na kendaka pena na suka vana bimisa maloba il faut na zala pena sur li kambo na zoloba ezaya boy pour na zala sur parce que na za munja mokili na za esprit en réalité de l'homme c'est l'esprit mais nazo mema musuni webita una landi siko conversation donc il interview ya ndeko wana ya musena nzambe wana eloko na marka ki na histoire na ye papa basala nzambe toza la prudent to aka to critiquer bino te to finga o to loba bo non boza bato bozo sala nzambe boza na valeur makasi
boza na valeur nzamba tini bino mais ba fo ba koti ya mingi po ba bebisa ba réputation na bino nazo senga bino bolemba te biso to la sima na bino bolemba te boza le timidité na ba biloko matériel ekoleka nde na utiko yemba nyonso ekoleka tokutika ngo to aki maboko pamba tozo maboko pamba mais ndeko na tanga bandi conversation na ye mosala nzambe ona banda ki azuru baka likambo aliwa c'est comme ça yeba ki azokufa o ba benga kapena ba mi fidèle ya monde à ténèbres papa ozoye ba pena na zondo kufa abandi ko roba makambo na me eloko na tiraki etation o e frappaki nga mingi ezali likambo oyo alobaki cimetière eza esika moko eza wonderful eza merveilleux journaliste a tourné mais comment cimetière bi non parce que ba kundaka ba héros ba grand homme de Dieu ba to minene mais tant alobi ngwana et Saint-Esprit zongi singa simerobi oyebi témoignage muto apusu oyo zaka na ye na kisasa apesa témoignage ni aloba noko na ye akufa soki boyebi na nemoko oyo ezalaka ke mutu moko ba tuva kai na cimetière ya ngiringiri oyo koteza kota mama poto papa moko alalaka likola tombo alalaka zwi bilamba tye na croix na ye eza noko ya moto ya puso to akina bete episode sola na lobi akutalaka na mwasi wana limité na première ri alobi aider ye bakena na ye bakota kota kasavu alobi amona mboka moko oyo ezaki impossible amona on exasa te o ndre batonga ona or kitoko bakota na hotel ndenge balalaki na mbetu wana tango balali na mbetu wana basilisi ndenge bazali ke tant que ba couple quoi balali na ye pe na tomba zo retrouver ba touré atala boye alani na tombo atala bilamba boye na nina kola kwa o cheki bilamba na porte manto ndeko na ngai tala situation où ils ont passé lelo ndeko na tiki biloko nyoso bomo ina yo kendo oyo ba bengi to bengi lié de tourment ezali li fait les ailes réel nzamba telemi aza koloba avant mutu likambo elo nzamba lobaka tanga zoloba akoloba pe n'importe quoi akoloba na eloko nyonso ngal expérience na scène na vie na ngai parce que léo na yo loba presque non ba témoignage na zoloba o seki eza masolo na témoignage on a fan na koloba ke nzambe alakisinga ba dimension mosusu donc 4 ans passés de 5 ans oui na koloba 5 ans tant na zui message moko na ki na problème moko etumisenga trop mais problème na mutu ayaki kopesa ngango résultat zaki ndeke message yaki pa ndeke mais tant que espèce de sanga ndeko ali message papa na dutaki yango na bi tant na te Saint-Esprit robi ndeko yo ayelo message landa ye tant ezo loba ndeka kiti liboso na ngai abi landa ye eloko ezo loba la ngai na ces dernière fois to luka to enseigner comment ko yeba langage nzambe comment ko ka voix nzambe comment ko yeba ke nzamba zo loba na forme ni pour ça na ba forme beli bloko wana batuni bazana ba difficulté nango nzamba loba ka moto zaka distrait mais tangu na kiti na bandi ko landa ndeke wana abi landa ye ayelo message na kiti na kepo na kuma lokwa neti zoba soki mutu azali na caméra tanga ba ke mutu esa bien te ngamo na ko mais li kamni ils a imagination comment mais tangu ndeka koti na sa voiture na tali bondeka zate espère l'hôpital pe na bien na tali boye place à pompe mai zotanga or que pompe na voiture ko tanga maite Saint-Esprit bi na pa makamba voiture ne za ngwa e bandeli wana longola pompe wana tia mususu bo tchaki yango malamu te zwa somba pompe mususu tiango et puis avant tiango il faut tala manuel instruction na tanga yango tie donc na dutaki na zui pompe yale eza système madusu na kati nzete mo na kotisa na kati e kangango papa e susu pi Saint-Esprit nanga oyoka kate papa nzamba lobaka e lobi nanga pena oyoka kate longo la pompe wana tia mususu na kepe na sombi na zongisi to kwa to sai na mécanicien moi ba noso mike na yebaki na zongisa ba nini pompe wana na tanga biloko nyonso na bongisi panta na kotia pompe wana po banda ko chauffer makasi voiture zonga intacte eza lo mo mke na kosoma na pe voiture mais eloko tangu kufite na ko komi bo manzoto te na jwana bwa ko ngandengwa parce que to kenela ma maison ba biki moteur eza bien mécanicien habita la bwa kango mais tant na bongisi yango mécanicien ya bi me yo zambamba mais ça de savoir ka ba ke ndeke mutaila nga message papa ndeke mo kwa muke ateni na midi pena cha et na ngani ngabi na mona onete ba aventure ozomon
tokomona même que dans l'avenir nzamba ko lakisa mais babilo musu nzamba ko lakiso oyo zo mona ke yo moko zo tala ke non eza somo mais dans langage nzamba so ke biso na likambo yango vraiment tous à la prudent bandeko to telema lo sambo to veiller to prier afin que tout tombe par la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Tu as vu que désir la chair, il y a un homme qui m'a masumu, ils ont mis ma bé, ils ont mis ma kambu, oh, tali penda qui est aux kota bisika mususu, to koki kokota te. Et surtout, ba serviteur, oh, le loyo, to bengi ba serviteur ya ma bé. Oh, bazoke na ba monde wana. Lelo exemple ni bozo pesa na bateau et to vi que ba dirigeant na biso ya pays. Tant bozo ndo kuta na kuna. Et so pesa loko ni bo mi fanda mino mo bo mi kanisa. Bo fanda bla mi kanisa et loko ni bozo ndo trouver kuna. Tant ba omona bino, moi ba yo kabino ezate. Yango to monde ba makambo ezoleka. Ezo sa mwana kata mokili. Parce que baza ko préparer et biso tozo préparer ni. Alors to kota mabondeli, to veiller, to prier. Pour que to ko na mitambo wana te. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Tu es bien nous autres, ça toujours, ils ont la faiblesse. Mais tant que au termine à l'iloba, tant que Nzambe, Aza le Dieu le Tout-Puissant, vraiment, au cause à la peine, Moutoumoko, au Rodinga, au Kota Biloko Anate. Parce que tout le monde va nous soubattre au Kota Biloko Anabaza ignorant. Mais bis aux ignorantés. Aux bino bassin dans Nzambe, vous avez la parole, na Biloko Tozolo, vous avez un onioso. Aux hommes. Mais les lois là. Naba ninga mususu baso ninga ba travailler bozo tout fait bango yango na yo sabino eko courager ma papa molimo maman bo lembate ba mama pasteur ba papa pasteur tout console bo lembate to telema na mabondeli to telema parce que ya fo ba côté za na ba pasteur mususu ozomona ba sai na nzambe mususu o tozomona drago a côté na bango mususu baza ba ta normalité baza ba reptile baza ba mususu ko biso de ba lati poso ba yé na mokili ba na mission Baza ibéré. Baza ibéré. Alors nous devons faire beaucoup attention. N'a pas bloqué ming tous autres ambras. Ce qui doit autant en verset, dans Galates chapitre 5, verset 16, ou dans verset 16 à 22. Beaucoup autant en soki aux occasions, zouango tangango, au moment en dernière parole aux abisso sur le royaume du Seigneur. En tout cas, tout le temps, on a moi passé sur le bosopo et ça la pénalité que il faut tout comment on m'a commandé et vous allez très bien. Timothée, Galates chapitre 5, verset 16. Parole de Dieu et le bien bisobri. J'ai dit donc, marchez selon l'esprit, et vous n'accomplira pas le désir de la chair. Verset 17. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit, et l'esprit et à des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés, ils allaient opposer entre eux, afin que vous ne fassiez point ce que vous voudrez. Tout ça là, nous sommes tous salatés. Parce que ça m'a comme sous salaté. Et ça m'a comme et puis que bébé sa vie na yo et vie na yo puis vie à famille na yo. Et balou la verset 18. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous êtes point sous la loi. Au moment où la partie au bazolo balelo, lelo to mona to ganga montalo bake, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Oui, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Mais bateau bazo tambla ndenge Jésus qui a tambola ki. Parce que lelo to bake sous la loi ezanini, ko utamba sous la loi parce que balobi na biso boy. Lelo na mboka ceux qui ont respecté mibeko. Ozo tambla na voiture no na route, ozo respecter ba coordination. Nana ukanga yo. Nana ko juger yo, nana ko condamner. Mais ceux qui ont tamboula mabe, bako kanga yo bako juger. Ceux qui le ko kota la makaso yibi, bakangi yo, bako kanga yo, basambisio, bakondamner yo. Orobate ko non, il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, non. Et il y a un autre monde le bato même dans des enseignements où toujours bako dimete. Mais non frère. Tu comprendre. Jésus-Christ a yaki alongo li loi te. Alobi bien que na yete pour abolir la loi, mais pour accomplir la loi. Accomplir la loi. Loi Moïse et Zalaki 10 commandements. Mais il y a l'obi 2. Na deux on a sur les a englobé 10 commandements. Parce que Jésus-Christ a dit moko azaki na maile moko extraordinaire. Please. Zomon. Donc apesi yango kitoko. Ndeki tolo bakelelo na koloba na défendre pour na makambo ya ba mama ya ko enseigner mingi balobaka lelo ke ah non
maman bakoko enseigner te bakoko zwa pe nini autorité na kati église te na si jour wana lobaki autorité église pour rectifier autorité église parce que même pasteur même prophète azali autre ba autorité église eza yete église eza nzambe mais azali bato bazo diriger biso na kati ya litonga parce que biso tozo présenter église yo ngai yango to former corps ya Christ yango ba benga église ozo diriger biso ndenge ba diriger un pays bazo diriger biso mais mokili oyo eza ya nzambe nzomona parce que parti oyo na koloba passer ça parti mon enseignement eza déjà to comme na suka oyo na koloba ke ezaki na ndeko moko abane kote ya ezalaki docteur Gilles na Angleterre abimisaki livre moko azoba pona ba place ya basi na kati ya ministère tanga bandeko partager ndeko moko abenga na téléphone alobi mais comment bino bozo tia basi na autorité ba seigneur biloko aniza penate parce que omoni na nini na trône ya nzambe soko tali ba vieillard ba nini tout ça moi ça zati na mitungisa ima kia to pasenga na yebi mwasi akoko enseigner na ndenge o bate ya ngai na ba père o spirituel wa ngai na ngamu pe na tanga na mona ngo pe na ke non siko tanga lobi ndenge na mitungisa maki pa na fandaki na mitungisa maki directement esprit moko etuni ngai elobi na ngai komi tungisa nini etuni ngai elobi na ngai omona ange nga lobi ange parce que esprit lo baka rapide elo baka na kati etuni omona ange nga bino na mona ange te moyoka ba témoignage à ange pourquoi ba ange ba bimaka na bilongi ya basi misusu ya mbali baza basi te mbali mais ba palaka na féminin na masculin ngabi oui alobi mais ange azanani ngabi ange azali serviteur ya nzambe ah bon serviteur ya nzambe soka za serviteur ya nzambe seke ndenge bataka ba bilongi wana seke ngolo ba ke basi bazali na service ya nzambe. Et nous, le nga moni verset botanga ka bofso sura ngo na bien te. Voici les miracles qui accompagnent ceux qui ont crié baloba te qui crie kaka o na mibali. Baloba pe na basi. Na mutu nyonso lelo mwasa koko telema prier pour na mutu. A prier pour na mutu ana beki. Na yebi batu ni babetela ngo c'était même Georges ozaki biso na ministère ozo betela ngo ni c'était mais yebake mwasi aza déjà na power oyo akoki ko diriger église. Lelo so total na Angleterre na zo diriger. Asa mwasi tala mbuka ndeko zo telem. Papa eloko nyonso wa bake Bible zoro ba bien so to bi trinité tala Dieu Jésus-Christ et le Saint-Esprit. Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Basa mutu moko. Même yo bali mwasi no ba bibo ko mutu moko. Vous comprenez? Donc Jésus a yalbi que eza loko mo avec amour. Tolobi basi na katite bazana ko no ba tout diriger l'église pour nous ramener le peuple de Dieu dans la lumière. Et c'est ça mon salango o nyonso zo sala. Saint-Esprit tuninge lobi na ngai au moni na Ancien Testament Satan matela ka mwasi. Mais Jésus qui t'a ngaye apesi mwasi valeur, apesi pouvoir, apesi autorité. Le lopo ya koza la pa mobile na ndako boyo atengami akoti mabondeli en la prière na ye pas à délivrer mbala. Donc ba mama oyo ke bozo ko simba ministère na bino nzamba ye bien. Boyo ka gauche à droite te. Bo telema tant zubino bo pesa lukumu bo pesa honneur na royaume ya lumière. Biso pe ba papa oyo pe bozo tamula na bien nzambe amona bino. Nzamba tika bino te azana bino. Parce que boza bato bozo sala musala malgré batama be ba koti mais toyebike avec prière tokolonga et puis tokobenga na bato wana. Parce que Bible lobi oya ko persévérer jusqu'à la fin azala quoi azala sauver. Nyago ete na uti suko répéter pona ba jeune abiso na rappeler bino su pona makambu ya ba vote. En tout cas bo sala tout et que bokendo ko voter to lukato sunga bana na baza ko lela bana na baza ko crier oyo lobi ba kwa ko sala mboka oyo ba ko yana makambu ebele to moni munguna système na ndenge ya ngasala alinga de tout ba fina bino parce que ndenge bo kota na ba système oyo lobi ke ya ba lesbienne ba bloquer ya ba homosexuel bo tika ko botate et puis siko ya bandi pe ko lukasusu aboma bano na mabumu donc ipona ye alobi ke faut éliminer quitter sa nombre. Oh, parole de Dieu que nzamba bi multipliez-vous et remplissez la terre. Mais bango bangba repli. Donc pour na bango to kosuki sanzambe to kotana nani o awa ko yako yembela ye na trône nae. Mais de Dieu aza tout puissant, bolembate, botelema, pour nzambe ozala bino. Yango ete pour na koluka kosuki sa
na koyemba nzembo mo nzembo wana koyemba ezali nzembo nazo yemba naza kolela lokola naza mwana na kati ya libumu dongi naza na kati ya libumu yo mama naza nano bébé to naza nano na misala mite mais nazo lela pourquoi tinga pourquoi bandolenga donc nazo lela pa ya nzambe pourquoi batu wana bakoma kwa jiko ako boma biso kolongola biso pe to na besoin to na mokili to vivre pe ndenge no bo vivre ozomon soki to zala mo to kosala ngote soki to zala bolingo to ko agir biloko wana te batu balongola biloko wana boyebi so obokendaka ndenge basala babomaka o bamelaka bakisi batiwaka bana na kati yango ingolo bakenze mwana wemba kolona yelelo kolona yelelo sunganga yawe kolona yelelo sunganga yawe mama boy papa ki hakim ipota bacholinga sunganga yawe mama boy papa ki hakim ngabati nga sunganga yawe kolona yelelo sunganga yawe. To la prière et puis to clôturer. Nzambe papa na tondio pe na kumisio lisusu na tango oyo isu kopesa occasion oyo pona to lendisa susu bana na yo à travers le monde. Nzambe soki eza volonté na yo oyo monisanga na kati ya vision oyo lakisanga nzambe kimonene na yo nzambe tika boto nyonso oyo alandi cassette oyo alandi video oyo azolanda image oyo pa azali que n'importe quel problème oyo azanango nzambe soki ayambi Yesu kotisi Yesu na kati na moboni na ye tika nzambe omonisa mikamusi na yo na vina ye papa yo za nzambe ya ba solution nzambe yo sali makamwisi na kati ya via bato ebele oya komona lelo soki na telemi boye nzambe olakisi nga mingi olakisi pe bato mingi oyo ke ozali nzambe ete bazalaki na ba problème ya maladi babikaki eke lelo oyo ete bakomi kotatola monene na yo nzambe yango na sengi ete image oyo eza partout na monde oyo olakisaki nga na kati ya vision nazomona oyo naza koloba mungongo ezoke na extrémité à terre muto nyonso aza na passion aza na hôpital oyo aza na problème ya mabota oyo aza na problème ya maladie n'importe quelle maladie yo lobi ogerisaka toutes maladies Seigneur tika unonisa merci Seigneur Jésus-Christ na remercier yo papa nzambe ete yo ozali Yesu nazali kobelo butu moyi omimonisa lelo na koyoka ba témoignage oyo ke na lobi na yo omimonisa na ba musulman omimonisa na ba hindu naza komona ba témoignage bato wana ba bimi lelo na kati ya monde wana batatoli monene na yo ba mondi ke lakisi bangungu ya na yo pe omimonisi na sengi lisusu mimonisa kotika te oyo tali pe ba serviteur na yo oyo baza koselo na solo papa ete na sengi yo assister bango na sengi ke opesa bango eza kozanga obakisela bango eke oyo nyonso bazosala ekende liboso oyo nyonso pe baza ya fo nzambe tika nguya na yo ekita simba mitema na bango papa susi na biso ezali biso tuto mona nkembo ete ndenge ngala za koloba ete vina ngai na lingi na mona nkembo na yo papa tika ete bango oyo nyonso bakekuna baza bandeko na biso tokoki otika bango te yango to telemi nzambe yo sala ete to sengi lisusu na ba dirigeant na biso oyo baza kosala tout baluka bakota mobulu nzambe tika molimo mon santo toucher bango toucher bango babima na monde wana batika oyo baza ma finance wana oyo bazoluka ba détruire ba vie ya bato o nzambe yo telema yo nzambe telema na kombo na Yesu tika ete prière oyo ebiki sabato nyonso oyo akoyoka ngo oyo akondima tika to mimonisa oyo bakozali nzambe na sengi nyonso na kombo moko oyo ezali ya Yesu Kristo pe na sikoloba amen. Nasi tokomi na fin oyo na nginda lobake Bible lobi celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé.
Et si vous savez ces choses, et ça kosenga ke na bino bo croire nango pona ke bo pratiquer yango poto mona monene ya Nzambe. Nzambe alingi biso, Nzambe azobenga biso, Nzambe azolobela biso na ndenge nyonso. Na kansi mbala sima tukuluka koluka koteya noye balangage ya Nzambe, oyo babasini ya Nzambe, ndenge nini alobaka, ndenge nini ko kavwa na ye, eloko na kopesa bino ka flash eke soko koti na makanisi na yo fanda mitala na kati na yo, eloko nyonso ezoya oyo ezoloba ya mabe eza satana, oyo ezoloba malamu eza Nzambe. Soki motema ezotinda obeta mwana moko ezolobisa yo ke kobeta te, oyo ezoloba kobeta te eza Nzambe. Oyo ya satana eyaka na brutal, mais oyo ya Nzambe Saint-Esprit ayaka na douceur. Nasi à la prochaine tokoyokango pona koyede peuple de Dieu. Que Dieu vous bénisse.